Congolais nyonso bisika nyonso bofandi na kanisi bolandi malamo ba mususu ba mona ngambala liboso na boyo pe ba yebingai mbote na bino nyonso na boyo pe ba yebingate allez mbote na bino nyonso. Merci maman en tout cas pour na komawa na kanisi tolanda kayo déjà. OK. Tolanda kayo ka mwa mingi. Alors bani sese kaka pe ba sepela ki ba mona ki non il faut kokomela maman Fanny. Allez, comment pas, biso pe to landa, to pesa pe message na biso. Ande ko babolingo. To pesa mbote pa yemei, papa bisika zali kuna. Aya mbapona zongi tazaka kana. Oui, parce que ça papa ça. Papa ça na Brazzaville. Ah, question de choses vues déjà. Au combo à tata. Pe à mwana. Pe à moni mosa. UCCUKK. Tout le bilan d'un parti politique pour tout kene na makambo yo papa Simon Kimbangu alobaka soko zali na plan ya papa Simon Kimbangu to posa makambo na ndenge zo mato na mutu ezali ndenge tozo komela lelo na ba classe na biso to komaka Congo avec C mais na ndenge penza ya bakoko na biso ba komaka Congo ezalaka na K Congo ezalaka na K yango na biso pe toti UCCUKK. Et si ka bobungi na biso yé parce que to bosani nano o yakala. Lulenge ni biso to zalaka. Est-ce que papa bosololi na ye maloba ya papa atalisi epai na yo ezanini? Est-ce que ko luka boye bi pe papa topé révélation moko ezali ke nzamba révéla ki yo topé papa Simon abimela ki yo atalisi yo bana nanga bazonyo kama le chala muka kende sala ICC to sala na ndenge na yo. UCCUKK ebandi ndenge baye ko révéler ngai ndenge nzambe ayi ko pesa ngai tokende ko voter nani ngalobe mais ça secret na ngai muto yo nyonso nzambe akondima motema na ngai kondima na voter yo wana ngana ko voter mendelete il faut bakende ko senga pa ya Kimbangu kibokonzi Kimbangu abongisila bango apesa bango point wana yo touché ezali oyo biso tuzo ko souffrir pona ko zanga ko yeba or mundele ye moko pour afanda bien pour ameri afanda na kibokonzi na ye bazoko ye pa ya Kimbangu mais biso pour tout fanda na kibokonzi na biso tuzo kende pa babindele siko babindele bazoko mona biso net mai mutu esala kate azamwana motote Sangai abongwa ni pete boa wangata Nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien bana kitoko koma mukondima atako babakola ke mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazarien lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi koleke mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien. C'est avec un grand plaisir que nous vous disons shalom, bonjour chez vous, peuple de Dieu amoureux et amoureuse de la parole, amoureuse de les Nazaréens, vous tous qui aimez la princesse de l'éternel, maman Tiffany Mokwa. Moi aussi je vous aime beaucoup de l'amour du Christ. Soyez le bienvenu dans cette émission micro-faire que nous donnons à tous nos téléspectateurs, à tous ceux-là qui veulent passer pour la gloire de Dieu aussi avec les informations dignes. Donc aujourd'hui je suis avec l'un de nous, l'un de vous, hein, moi na papa Simon Kimbangu, c'est aussi un kimbanguiste, il s'appelle monsieur Richard Kanzongo Mbel, il nous vient de la Belgique, c'est un kimbanguiste, je disais au départ. Alors avant de lui dire un bonjour, j'aimerais danser, demander à la régie de nous balancer un cantique pour la gloire de Dieu, bien sûr, aussi le plaisir de nos téléspectateurs, et on s'y retrouve tout juste après. Régie, à vous.
katela. Allez, katela. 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 Kaka. Yambalo ya taba pasteur bakokata. Allez, katela. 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 Binana yo. Yambalo ya taba ministre bakokata. Katela. Eli. Okay, toka mula. Nazo katela nzambe lo sako na sesiko. Nazo katela lo sako siko kuna. Nalingi na katela nzambe lo sako. Lo sako awa. Aniva. Allez, katela. Allez, tozosonga siko, tozosonga. Tikela katela. S'il vous plaît, yoka. Olingi lipa, olingi kopot, olingi mosala, bona nini. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Derrière la caméra, je signale que c'est notre bien-aimé frère Gédéon. Que le Seigneur lui bénisse abondamment. Papa Guy Labala, Lusako à toi. Maman Lauriane, à vous. Lusako, à tous les enfants, je vous aime bien de l'amour de Christ. On vous aime bien. Pourquoi pas ma soeur Ndekobobé, mon concours Pesangane Kab. Depuis le Zissa. Pourquoi pas aussi à maman Betty Kokele, à maman chérie, loin de Dieu, près du cœur. Je disais au départ que je suis avec Papa Richard Kanzongo Mbel. C'est le président d'un parti politique, Union Congolaise du Congo. Voilà, Union Congolaise du Congo. Et puis, c'est ICC-IKK, Union Congolaise du Congo, Union Congolaise du Congo. Voilà, sans plus tarder, je dis bonjour Papa Richard. Bonjour maman. Président, comment vous allez? Non, on est bien, nous sommes bien. Alors, Bandeko Barota là déjà, Nino Koibisa Bango, na départ, et ça bango na nombote. Merci, mbote mingi na bandeko nyonso. Ba Congolais nyonso bisika nyonso bofandi. Na kanisi bolandi malamu, ba mususu ba mona ngambala liboso. Na boyo pe ba yebingai, mbote na bino nyonso, na boyo pe ba yebingate. Allez, mbote na bino nyonso bokoyeba ngape kaka. Voilà, papa, avant tout banda, autant on continue na kacha ndaku ya les Nazaréens. C'est que notre yeba au combien d'engeni oyebi les Nazaréens président pour aux aller la mokolo alelo. Merci maman en tout cas pour na komawa na kansi tolanda kayo déjà. OK. Tolanda kayo ka mwa mingi. Alors bani CC kaka pe ba sepela ki ba mona ki non. Il faut que la maman Fanny. Allez, comment pas, biso pe tolanda, to pesa pe message na biso et à parti politique na biso pe sango pe etambola pe un peu partout. Merci sango etambola partout, il y a parti politique IUCC, Union Congolaise du Congo, et puis IKK, Union Congolaise du Congo. Voilà. Mais tant que petit porte le bin ngai king, ngape na mwana papa. Naza kimbangi po ba kimbangi c'était aussi bo lauki hein, bo telemi. Na bolingo tik espace teza lokola ba na miste ba na ko leka na TVT, to surtout kaka bo ba koma ba ko leka lekebele. Ana ko linga TVT, mais ba komi ko linga TV moite.
bino bi wanda linga TVT bo luli TV likolo na ba sens tout boko le ka président mais soki ya solo za mwana papa tika to pesa na mbote na lolenge ya bana papa. Merci maman. Bande ko ba bolingo to pesa mbote pa yeme papa bisika zali kuna ayamba pona zongi tazaka kana oui place président za papa za papa za na Brazzaville. Ah, question de choses vues déjà au combo tata et à mwana et à moni mosa. Voilà, merci beaucoup waneza mbote o babenga code papa qui sabinga ngo code so linga déchiffrer leyo yemo kabinga o déchiffrer donc 3 x 3 et puis c'est combien 9 donc moi ko ba mingi zate na Belgique au samia na paroisse nini na paroisse à Bruxelles. Ezali paroisse ya Liboso oyo Salama na Europe oyo tobengaka paroisse mère. Pasteur nani? Pasteur papa Ndoba yende mutaza pasteur na biso. Papa Ndoba. Oui. Merci. Abandi te bat bayoka lisola roi divin mais to koma na wana te. Oui. Obimeli biso lokola président ya parti politique ko babengi UCCUKK. To lobela nan parti politique poto kende na makambo yo papa Simon Kimbangu alobaka. Soki ozali na plan ya papa Simon Kimbangu to posa makambo na ndenge zo mato na mutu. Tango peuple congolais sa fongoli miso. UCCUKK ingolobani. UCCUKK elingola koloba Union Congolaise du Congo Bosangani ya ba Congolais nyonso ya Congo. Wana ezana lingala Bosangani ya ba Congolais nyonso ya Congo. Eza ya nani? Bon, président ezali ngai moko. Okay. Ezali likambo oyo Nzambe ya pesi pona bana Congo. Na kobomba kango te oyo likambo oyo Nzambe ya pesi. Na kobetela kango c'était ezali likambo oyo Nzambe ya pesi pona bana Congo. Donc on a pour ça au postuler p. Ko postuler maman epekisami parti politique rôle nangwe bit nangwe zanini. Parti politique soki peut-être boye bakana no définition te ya parti politique. Okay. Yango moko na parti politique linko lakisa babenga kango net na français ezali art. Art oyo esengi po okamba batu na lolenge ya malamu. Parce que kokamba batu na lolenge ya mabepe ezali. Mais parti politique lakisi ezali art oyo po ikamba batu na lolenge ya malamu. Ouais, na lolenge ya malamu. Pas na lolenge ya mabe. Voilà kokamba epesa meli mutu nyonso te hein. Ouais. Epesa meli mutu nyonso te. Parti politique est-ce que ezana na makanisi est-ce que ezana na famille na niveau famille na bino est-ce que comme na niveau pe bozu mikanda est-ce que ezana niveau nini? Ouais. Mama motuna wana eza malamu. Union Congolaise du Congo ezali parti politique oyo ezali reconnu na état congolais. Tozana arrêté, tozana makambo nyonso. Ezana ndenge obuti kotuna motuna liboso ke soki bino pe bakotia lebaya ou bien bakotia candidature. Alors parti politique yango na sika na lobaki ke bit nango ezali ya kokamba pe bit nango ezali ya kotia lebaya Comme président. ah ouais. UCCUKK. Na moni okomiango UCCUKK. Différence ezali nini? Bon, différence eza nango mingi te eza kaka ekomeli ne lobeli. Ce qui to komi UCC ezali ndenge tozo komela lelo na ba classe na biso to komaka Congo avec C. Mais na ndenge penza ya bakoko na biso ba komaka Congo ezalaka na K. Congo ezalaka na K. Yango na biso pe toti UCCUKK. Na biso soki toke même na niveau ya lingomba papa ate ya kabana na ye alobi loba ya kala loba ya sika. Ça signifie que ko kende te kaka omoni kaka oyo ya sika bongo oyo ya kala. Et sika bobungi na biso ye parce que to bosani nano oyo ya kala. Lulenge ni biso tozalaka. Alors UCCUKK eye
po tozongela ndenge tosalaka yango nazomona tozopesa ICC IKK. Mais papa le baki boy soko lingo beta lisolo ya lelo fo beta na o ya lobby. Dans la tête des choses falo cha IKK UCC. Non. To bandi ya lelo parce que ya lelo ezali oyo moto azoko lobela. Yango ne moto azoko komama. Yango ne bozoko tanga na ba classe. Na simande ale tokozongela oyo ya biso. Est-ce que mutune ezali pour batoming basala makambo ya mboka oneti bakimbangiste balamuki ba hotel sebso mutu moindo uta wapi ni tokosala poto bima na makambo yo mboka ezana yango mingi bakoloba ke papa mutalobeli ngai papa mutabimela kingai papa tindi ngai na papa pesinga malo papa Richard to pe président Richard tangu yo yelilo kobima na miso na bato olobela makambo ke lelo lingo chape libaya pour que etambwisi ya malamu etambola. Est-ce que papa bosololi na ye maloba ya papa atalisi epai na yo eza nini? Est-ce que koluka boyebi pe papa to pe révélation moko ezali ke nzamba révéla ki yo to pe papa Simon abimela ki yo atalisi yo bana nanga bazonyo kama Richard la muka kende sala ICC to sala na ndenge na yo la muki ka bikete ngana ke banda makambo. Merci mama na mutuna wana yo zambala liboso te otuna mutuna wana batu ebele bazongela kaka place wana kutuna mutuna wana ilingi kolakisa ke na lakisa yo kamwa moke ICC kaka isike banda. Okay. ICC kaka ibandi ndenge baye ko revele ngai ndenge nzambe ayiko pesa ngai nzambe tanga ayiko pesa ngai ICC kaka nakende na ne bandili kamwa moke po après epesa yo kamwa ide ndenge ni ICC kaka ibanda ICC kaka ibandi na 2014 nzambe nde ayeko revele na ngai Congo ezoko mona pasi Congo ezoko mona pasi il faut ça la partie politique ne bandel nango ezalaki ngai tozoko kende poto kende ko voter bato basali milongo bazokende ko voter ngape na zana kati ya molongo sikoko kende ngana zokende pona kende ko voter na moni mutu moko atelemi kuna na coin mutu moko atelemi na coin azotuna ngalo be yo ke wapi gana tuni mutu ya zakile bosunga be peut-être azoloba na yo mutu wana tuni alobi ozoloba na ngai ya lobi te o ya zana sima na yo ngano tuni ozoloba na ngai alobi ye ngana oloba na yo ngalobi nini mama alobi ngana zotuna yo ke wapi alobi ngana zokende ko voter ndenge bo mutu nyonso zo voter alobi ozokende ko voter nani alobi mais ça secret na ngai mutu yo nyonso nzambe akondima motema na ngai kondima na voter yo wana ngana ko voter aipsinga abe yo zomona teka ba Congolais bazoko mona pasi bazoko souffrir pona yo koti na mulongo ko kende ko voter nani galobi ba Congolais ba mona pasi pona ngai ngana sani ngana za nani bato bazoko sala na gouvernement za bato mususu siko ngana za nani po bango ba mona pasi bango ba imoto ana lobe non ba Congolais bazoko zela ba voter yo koti na mulongo okende ko voter yo ko voter nani et si longtemps passe bango bazoko mona eza pona yo bazoko zela ba voter yo po bato babika gambe ngai siko ba ko voter ngande ngini ngana sana ga moto simple bon na sala ka pe musala wana te alobete osana biko wana nasuka lobaki yo moto ko sala parti politique oyo yoko sangisa ba Congolais nyonso ngalobi parti politique nini ngana ko sala po ba Congolais ba voter ngai ya ipsinga tuninga lobi ozana biko wana na maboko ngalobi na zana bik na bimsi bik na poche abi ozana papier ngalobi te na papier te ale na kena muntu oyo esika tozopesa ba carte d'identité opesi carte na yo ale ya pesi o papier oyo yoko votele muntu wana pesi nga papier mama wana dicté nga ya lobi comment UCC
Galobina comme UCC1. Alobi comme U. Gana comme U. Alobi comme C. Gana comme C. Alobi comme le sous C. Gana comme le sous C. Abi au commune Alobi na comme UCC. Atuninga UCC laxinine. Kabe mama yo mutu pesi ngai siko ngana ko yeba ndengini yonde mutu ko yebsa ngai soki elaxinine ayibsi ngai lobi elakisi Union Congolaise du Congo. Comment Union Congolaise du Congo ngapena komi Union Congolaise du Congo alobi siko loba na lingala elaxinine kaka ndenge yo tuna kinga mutuna esape mutuna wana batuna ngai na lingala elaxinine ngana sungsinga alobi elakisi busangani ya bakongole nyonso ya Congo alobi busangani nyonso ya bakongo alobi sikoyo Congo bino bokomaka ngo kaka na se obie bokomaka ngo lisusu na ka kabe me biso na classe tozo koma Congo na se abe oui bokomaka na se mezana batu mususu pe bakomaka Congo na ka. Ils appellent kaka le lenge moko Union Congolaise du Congo. Gabe bon ça va. Gabe na komi Union Congolaise du Congo avec K et siko zomona ikaka wana zoko bima. Ah. Siko ya ipsinga lebi kende osala. Ngalebi siko ngana ko sala ngonde ini. Aipsinga lebi taka yo salite Congo ko sala bongo. Tanka yo salite Congo ko sala bongo po nzambe apesa le kambo na muntu moko esika wana inde esika na yake ko lamoka tangu na lamki esika yo tune soki papa ye biango biso bakimbange soki ozwi le kambo jamais que okofanda obia okokende na muntu moko a revela ka obia ko yebisa yo esa ndenge nini tala le kambo te Kimbangi stenyon soto kima na kango mbango que ce soit les kamwane tumission ndenge nini kende nango epa ya papa tango comme epa ya papa muta ko pesa yo autorisation au sala ou bien au salate ça signifie siko comme wana ce que lelo e botimbuma l'état ayebi yango apesi arrêté apesi me autorisation nyonso na kanisi muta liboso andimaki yango ke salama esali papa. Merci pour les explications. Papa déjà ayebi. Papa ayebi yango po ayitinga lobe ndenge batalisio kende osala ezali bongo. Matondi papa ayebi déjà. Tolongo déjà na mutuna ya UCC et bandi na 2014. Ozu mikanda nyonso to eza. Mikanda na yeko zwa na 2019. Pour na yaki ko kotsa mikanda na leta mama na zakoloba na kotsi mikanda na le 5 novembre 2018 ndel na kenaki ko déposer ba statut na bureau ya ministère intérieur le 26 octobre 2019 kene na banani ouais faut pas contre soit présentant à kena na ba parti na oui ba membre ba zali na kenaki na CG na kenaki na avocat et sikato kenaki ko déposer mikanda na biso. Est-ce que vous avez battu? Maman en tout cas partie ezokende bien, implantation ezokende bien, élargissement en tout cas kuna commentaire exacté. Na micho bozana no wabwaka na ville à Kinshasa. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku, un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres, juste en face de la zone économique spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu,
espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombrer et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le société Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les 4 qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. Dans le Congo central déjà, les parties sont bien implantées. Nous avons le Babandou, nous sommes Sankourou, parties sont Équateur, parties sont bien. Implanté. Bon, il y a déjà nommé. Pour nous implanter partie. Merci. Est-ce que Oyoka Lisolo est un roi divin? Nayoki la Kango Kaka Nenge Batobazolo Baloma. Non, j'attends théorie de recherche sur roi divin. Ne papa qui est beaucoup, ben a épée. Azaka moko est venu qui m'angiste. Betela, non, excuse, Lisolo est un roi divin. Ko ben a papa Nabiso Joseph. Papa Betela non Lisolo est un roi divin. En tout cas, nous avons 8 ans que nous sabangote. Roi divin est un moto, papa Simon qui m'a lobaka. Aroya Poakamba, Congo. Tolungi Toye Banenge Jean-Baptiste Atunaki. Est-ce que ça yo pour le béouche papa Pesso permission ou ça? Et ça yo autre bandako zela roi divin toto zela mususu. Maman plus wana ngana kuloba teke zangai. Eza mabomba miyanzambe tutala ndenge to kende liboso ngana koloba teke zangai mengana koloba nzambe apesinga mosala na zokosala mena koloba teke na za roi divin sikoyo papa yozovanda na Belgique parti politique eza awa bosala ndenge nini Belgique awa comment vous faites mama bana ya nzambe topanza na mokili mobimba bisika nyonso tozali nzambe tango apesi Moïse mokumba Moïse azalaka wa azalaka na zamba Moïse akende kopusa bameme esika nzambe abimelaka Moïse na kati ya zamba albe Moïse esika okomi longola sapato Moïse alongoli sapato azalaki nango Moïse osimbi nini na maboko Moïse alobi na simi nzete bwaka nzete na se Moïse abwaki nzete na se nzete ekomi nyoka ezalaka na mboka te Moïse akendaka kosala pe misala na ye lolenge moko biso pe ndenge topanza na mokili mobimba esika nyonso ozali loboko ya nzambe soki etushe yo kuna pa abengisi yo kuna apesi yo mokumba yango nde yo kosala yango nde sikoyo akozongisa yo alobi ke kosala mosala na ngai na mboka ndenge abimisaka Moïse atindi sikoyo kende kobimisila ngai bana Israël. Mais papa Richard, kosala la partie politique c'est un bon ouais. Est-ce qu'on s'est préparé on s'est préparé pour essayer à mi solo pour planter za mi solo ba élection ko ya propagande. Est-ce qu'on s'est préparé? Question principale les akoyeba. Awa wana pour nous abokonje singeli o solo la na ba mindele. Ba ngondi ba chaka batuna ba ngondi ngeto ezoloba.
Ah ouais, comme on va tricher, on va faire voter zanga, ba ibinga bokonji. Est-ce que taliba aspect wana nyonso tu ayo signé aucun? Maman mutuna wana ezali bien makansi wana ezali bien. Donc le banano aspect oyo ya bamindele ndenge yo lobi. Ngana kuloba eza bongo te. Nangana okene pa bamindele te. Ngai lobake est-ce que ndengo tuni mutuna liboso est-ce que ozo kende e pa kimbango pona nina lobi bongo bamindele na 1960 papa Simon Kimbangu mutapesa kambongo e pa ya bamindele pour que tu joues indépendance muto ya pesi mbongo po yo pesanga eloko na ngai sikoyo bana na yo bazoko ya bako kende suse pa sika yo simbisaki eloko po eloko komi pa ya bana isa ya bana bako ye pa na yo mama ou bien papa pesa biso eloko to sana ngo besoin to lingi to sala boya soki ba president na biso ba mikonzi na biso ba kenda ke pa ya ba mindele po batia kimbango sima. Normalement, bako kende pa ba mindelete. Il faut ba kende ko senge pa ya kimbangu kibokonzi. Kimbangu abongisila bango apesa bango. Point wana yo touché ezali oyo biso tuzoko souffrir pona kozanga koyeba. Or mundele ye moko pour afanda bien, pour ameri afanda na kibokonzi na ye bazoko ye pa ya kimbangu. Mais biso po tu fanda na kibokonzi na biso tuzoko kende pa ba mindele. Siko bamindele bazo kumona biso net mai mutu esala kate likambo yeza na bango tata na bango afandi kuna Congo ezala kasusu na maboko ya ba Belge te bien ya ba Français bien ya ba Américain te Congo ezala pa ya Kimbangu parce que Kimbangu mutazana menkanda nyonso oyo ba Congo ezwe indépendance ça signifie lokola Kimbangu mutafuta ka ba frère wana nyonso ya kozwe indépendance ba resio ba mindele basalaka ba pesi yango et pas Kimbangu. Yo siko yo mwana Congo lingi ozwa kibokonzi kende pa Kimbangu. Apesa yo kibokonzi na mabele na ye. Siko yo tiki Kimbangu yo ke pa ya bamindele. So na la nima muzani ti mutu aliboso na kimbangiste au signé yo ma comme président. Mama. Ebutanga ite. Ezanga ite. Tangu na vuti ko bandela yo le solo yo ezako signé yo mate. Nzambe nazana ngalo kola kaka Moïse parce que Nzambe a pesi ngalo bekende siko ko bimisa bana Israël alors ngana zana nga mutu pamba na kusinye yo mandeni bango baza ndenge papa moko atunaki ngalo be baza bakaima bazana ba minduki bazana biloko nyonso bazana bambongo ngana zanyango mengai makashi na ngeza lipo na zana papa. Mais en tous les papa, mais faut zapper na moi mon solo, moi Miké zala. Est-ce que vous avez moi Miké était président? Alebe mutuna wana batuna ka Kimbangu. Yo ozoko sala lengombe seko zana mbongo. Kimbangu alobaga ndi mbongo nanga nani? Mbongo nanga bato. Nzambe yo yapesinga mukumba wana yebi. Mbongo nanga bato. Bato yo nyonso tang bako ya pembe na ngai, bango ne bato bako ya na mbongo. Mukolo na kenda kotika mekana na secrétaire général o ya s'occupe na ba parti politique o ya joa kamekana nyonso ba parti politique même na directeur ya cabinet ya ministre intérieur na yebisaka yepe bongo ngale bi mosalo yo Nzambe ya tindinga na yeko pesa mekanda epa na bino soki boko légaliser parti yebana bino soki boko légaliser te bino kaka ngai rôle na ngezali na joa arrêtez wana na yeko tikila bino mikanda tango ba bon merci papa to yoki ba ko kwetiti dossier na yo di moment ko kaki le 26 octobre 2019 parti yeko koma légalisé ba yeko be pesa biso arrêté tous allez te que tous ana moi sima ya parti moko boyete ndengo buti ko loba tous apenza ya ko tellement tout ça la musala oyo Nzambe ya pesi biso. Merci tika to betama solo yo sokomi politicien to betama solo ya Congo. Tango zo ya nini oyo zo mona ke na mboka o ça ne va pas. Ngani na oya ko bongisa yango. Merci maman na mutuna wana
tant que tozoko tala mboka eza na kolela eloko aliboso na moni bolingo eza te ni bolingo papa Richard Richard bolingo alikambo ya Bible alikamba yo kokotsa bolingo mitema bakongole nesi non mama bolingo oyo biso toyebi hein ndenge tozalaki bolingo mama nga soki na ye meme epai na yo papa wana kolaka oleka nzala te okoti na ndako mama aservir ngai nayebi ye kutu te biso totambola na bamboka na biso na baprovince partout oke na mboka oyo yo okuti mbato oyo bakoyamba yo oyebi bango te tala bolingo tala niveau ya bolingo jamais ke balekisa mopaya oleki bongo bolingo tozalaki nango toperda yango toperdre yango oyo ezali ke esengi ke biso tozongisa yango ya mibale toperdre mibeko ya mboka mama. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku, un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres, juste en face de la zone économique spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombrer et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous, vous allez voir, derrière moi c'est la régie des eaux. De l'autre côté c'est le société Vodacom. Et devant moi c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au plus 1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les 4 qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. Azamwana motote boa kusangai abongwa ni pete boa wangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien